Pour le festival, donc c'est donc merci beaucoup. Yesu. Yesu. Ya mokolo. Yesu. Ya mokolo. Preso, preso. Ya mokolo. Jésus de Chapelle. Jésus de Chapelle. Okoza mboka. Stade Tata Raphaël. Akovisite stade Tata Raphaël. Agola biso bapeti na Padre Yeyo, Eza visite historique. Awa dirige kozonga omoni bino moko. Helicoptère na biso ajetamona moto ya Ça direct. Jésus d'échappé. Oui, Jésus d'échappé. Moto atekisa bango bafuta mbila mama na dodo eboto bebe boteki mafuta. Pour le festival, donc c'est donc merci beaucoup. Yesu. Yesu. Ya mokolo. Yesu. Ya mokolo. Preso, preso. Ya mokolo. Jésus de Chapelle. Jésus de Chapelle. 2024 Ferre biso double Adidas Arena sold out, Genève Arena sold out. Akitele biso so na Kin, aye na biso na système ya Festival international de Kinshasa nommé Festigola. Pour la première fois, la musique congolaise ezwa festival nango propre en son genre. Nde yango Ferre amemi yango, aye nango lelo. Après lelo na journal lelo le 26, Mike Kalamba azobe tondisa stade. Yaki sikoyo visite na ye na midi, akendaki visite, kovisite stade Tata Rafael Scal. Festival ekosalema ndenge nini? Bazosala déjà bapoto, bautia biloko déjà, badécoration, baomatisa bapodium, baosala bambelisima makambo. Non, Ferre kieti yokela bapeti no mawako peti kuna, tension ezokanga ye, ezosimba tension, tension. Ntango tolobaka bino ki bowela, boyebi kosala eloko te, bofanda na bino kimia, parce que Ferre soki azongisi bamakambo na ndenge ya bien, aloba te, me mosala nde ezosala na place na ye, hein? Moto aloba te, me bulo nde. Biso oza na mposa bato ya bulo, bato ya makelele te. Pazuzu, Papa Rumba Ferre Gola, le précurseur, il a commencé en 2020 home acoustique, il a descendu le streaming, live streaming payant 2021, on est en train de monter 2022, album sans CD, Dynastie 1. Tokende kaka, ye wana le précurseur azoyela makambo. 2023. Concert au stade de Martyrs, live streaming payant pour la première fois. Na concert betama na Congo na live streaming payant na stade de Martyrs Ferre. 2023 Betty Fra a finalisé francophonie double date. Betty na stade de Martyrs, Betty pe na esplanade ya Palais du Peuple. Ba événement ezo continuer. Après on a mis le double album au Dynastie à États-Unis, tournée États-Unis, tournée Afrique. Après 2024, double Adidas Arena, double sold out, guichet fermé, live streaming payant au-delà de 50 000 personnes, boutique store physique, Champs-Élysées France. Botiaki tembe, lelo mindele, ayoki elengi ya musique ya moni que non, c'est avec Ferre nde makambo esalema ya bien. Siko bino bao bowelaka, bokomi siko kanda kanda na mwana bato. Ntango babaka bino boyebi eloko te, botia makelele. Makelele botiaka eza na place na mboka te. Siko bozowela nini? Bozowela nini? Ferre le guide suprême. Lui on a qui visité stade Tata Raphaël pendant le Sabino qui c'est lui le gardien du temple, le gourou. Au bord de l'amour, nafandi na près de bord, nana kozika na kema ya kolinga yo. Amour trouble merde na bagase ye fait de sœur. Etoboli kusha na zone ya motema na ngai. Je dis à mon cœur, motema na nga, na abandonné vexé ya kolinga yo. Oh déchiré, foile ya bolingo na ngai. Oh, préfère osala tshura motema na ngai. Nakoki lisusu te, mon cœur s'enfuir. Toi qui me guides chaque nuit pendant notre amour. Toi arrêté, réchauffe. Climatique ya Moïse Chimangologie. Oh, oh, oh. Papa molakisi Ferre Gola, moto apesa ba Congolais elengi lelo na koyoka miziki na concert live. Moto atondisa stade de Martyrs, ni blessé, ni mort, ni cassé la chaise, ni désordre. Sécurité bagolo basalaki. Non, Ferre, t'es très fort. Bagolo, tolakisa bango tozalaka makasi. Papa na biso ayebi bolo. Yango balingaka bayinaka ye parce que ye aza na biloko aza na kati ya makila. Komona moto azosala fierté ya culture lokwa Ferre lelo aza te na Congo. Bokoganga-ganga na bino, bokofinga biso na commentaire, mais kosala makambo papa na biso Hervé asala oyo, nayebi te soki kote na bino bokosala ngo, hein. Esalaka bino mpasi ntango bomona papa oseka boye. Siko biso bana toyoka esengo, toyebi ke papa na biso aokorige bafute nyonso.